Komele, donc félicitations, bravo à pasteur Moïse Mbiye. Bato ebele basatandaki na plein wana te. Pasteur Moïse Mbiye abeti concert na ye te ya défi contre Ferré, contre Fally, contre Héritier, ainsi de suite, wase quoi. Non, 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 non. Soki nakozonga nsima mokie, tellement basala Nzambe, nakapesa bango respect, mais moko kotengama, nakolinga mingi nabeta sete na pasteur Moïse Mbiye na pasteur Mike Kalambai. Otya bango na classe wana wana, yebi kozokende mbango o ndenge balataki éliminasi, ndenge asali boye. Non, nakomi na wana. Nayebi koyoki yo asongisongi. Te, non. Rafi Tumba, elle sortait avec Ferre Gola. Oh. Quand elle sortait avec Ferre Gola, Ferre akofula ye na motolo, mais nde nayebi soki moto aofula na motolo, azwa bomoi te. Normalement. Azwa bomoi, ati kopale. Non, eza kisongisongi te. Lelo tosola lisolo. Ah, ok. Lelo tosola lisolo. Yo obengaka songisongi, est-ce? Ozalaka mwa songisongi moke. À chaque fois nasala na yo, nazwaka baproblème. Non, eza question. Non, là je te dis, frère, bato botalanga, s'il vous plaît, à chaque fois j'accepte les invitations ya Martins, nazalaka baproblème. Babenganga bapoto, so benga, ozofingaka ngai, babenganga babraza, c'est-à-dire non. Non, eza question ya kisongisongi te, mpo non, nalia mwa eloko epai ya nikinia te, donc eza na kisongisongi te quoi. Ezaka soki tolobi vérité ke non, non, nalia mwa eloko epai ya nikinia te, oyo ekomi songisongi. Biso mpe tobundaki mpo tokota na circuit millionnaire. Tokoma mpe ofandi boye, bamona ba alo sele mwa 700 mo eleki wana, sele mwa 1200 mo ekoti wana, omoni yango te. Rien, malele azoya wana, sepe beni abengi yo te, ekota nango, pas de problème, okolia. Sepe beni, malgré azobeta biso 40, esalaka. Jires Malele. Oh. Aolibere yo gouvernement kinia wana, eza place tolia, opemi no, babengi yo, osala eloko te, kiki arrêté, obeti bale, tofingeli kutu moto te boye 400, ça c'est quoi ça? Nga olia te, ata eloko moko nga azolia eza te, même ata so tobeti koda mboka. Nalia pe te. Na mbongo te. Eloko wana nazoyoka ngo, vakoya vakoya, nalia pe te, ve mpe no namona te, nalia pe te. Bakosanga ve akabaka, bonayebi bayebisaka ve akabaka. Nga mpe nayokaka bongo ke non, ya wili so okutani na ye, mpo nayoka yango même atali te, akanda ayebisanga, aloba nanga mina, donc so okutani na ya Wili Musheni. Osani. Kosanga bongo. Nzoka ezala na oya lokuta. Moto aleki kinia na mboka oyo aza te. Tangelaka bato bana mbongo. Nga na boya kutu vie nanga Jean Claude Mabanzo, mbongo contre mbongo. Oyo komona mbongo eza mbongo contre mbongo, na boya ye, aza na eloko te. Papa Kinia, vous blaguez avec le boss, hein? Nga mpe naliako, nga mpe nalia. Nazokotisa na circuit ya moto ya mbongo ya sika, moto ya mbongo mineur, Yannick Kinia. Eh papa, tokaka natomona, natofanda na bahotel, natali oyo nazonga na Kisasa te, pardon, ofai na hotel oyo, ofai na Dubai, ekosa. Dubai, je te dis, Dubai ekosa. Na ndenge toya no na actualité, toya. Nami ata mwa jus moke nakomela, papa. Te, oza l'aise. Ah, merci beaucoup. Oza l'aise. Koba plus eko mikolo ya na bajus. Oza l'aise vraiment. Et toya sikoyo na actualité. Et le pasteur Moïse Mbiye alivraki concert na ye le 19. Na stade de Martyr. Na stade de Martyr oyo déjà uti plein à craquer. Voilà. Donc nayebi te tokosala comparaison ya plein ya pasteur Moïse Mbiye na Ferre na Fally ndenge nini. Otalaki concert wana, ojuge yango comment alors? En tout cas, pour le pasteur Moïse Mbiye, nabongisa, donc nakiti likolo na se. Premièrement, c'est un homme dédié. Moi, c'est là, je sors d'une famille chrétienne. Balakisanga kopesa basali ya Nzambe respect. Je reconnais que pasteur Moïse Mbiye aza mosali ya Nzambe. Nakoki komele, donc félicitations, bravo à pasteur Moïse Mbiye. Bato ebele basatandaki na plein wana te, hormis plein, je m'excuse, bato basatandaki mpe te na musique oyo alinga kopesa biso. Donc je n'étais pas là, mais quand même j'ai envoyé mes caméramans, mes camérawomen, bakende kuna et ils ont pris des images. Na mode ba image, en tout cas c'est à applaudir. Et nga pe samedi on émission a cappella, na ko balancer yango. Disons bref, pasteur Dani, pasteur Moïse Mbiye abeti concert na été ya défi contre Ferré, contre Fally, contre Héritier, ainsi de suite, wase quoi. Non, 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 non. Soki nakozonga nsima mokie, Tellement basala Nzambe, napesa bango respect, mais akoma kotengama. Nakolinga mingi nabeta sete na pasteur Moïse Mbiye na pasteur Mike Kalambay. Voilà. Kotia bango na classe wana. Kotia Moïse Mbiye pasteur, na kotia Ferre Gola, Fally Ipupa, Héritier Watanabe, c'est un peu aberrant. C'est trop aberrant. Bien sûr, mais bango nyonso babeti na kati ya salle moko. Papa, stade moko, oui. Ba plein pe basali. Mais soki ozwi plein lokola ya Moïse Mbiye, ozwi plein lokola ya Héritier Watanabe, ozwi plein lokola ya Ferre Gola, ozwi plein lokola ya Wazekwa, eza ndenge moko te. Mais basali babeti misiki. Dans longola pasteur na kati eloko wana mosala Nzambe. Wana yebi kozokende mango o ndenge balataki éliminasi ndenge asali boye. Non, nakomi na wana Te, nayebi te. koyoki yo asongisongi. Te, non, nakomi no kutu wana te, mais yo moko déjà Moi, je te connais fort et bien. Bien Oza sûr. songisongi. Non, nakomi no wana te, mais toke Yo kaka. oza songisongi. Toke kaka. Ozolingo ya wana ndenge pasteur balataki, nde basimbaki bamoto, ose confirme wana mpo na biso. Mpo na biso tomonaki pasteur asali artiste nyonso takotaka na cérémonie. Artiste tokota na scène ayebaka na okota ndenge nini. Wera akotaka na hélicoptère na cheval. Fallait otaka likolo bafala roga roga bima na se boye poup. Moi, j'étais à Brazzaville. Roga bimi boye na masamba débat. Ya dégâts. Mais Moïse Mbiye ekomi kaka mpo moto alati nzambala oyo tolataka, tolekaka awa, simbi likoni ya moto. Kongola ndoki. Donc Kongola soki eloko abi esepelisi bato, Kongola komo silika aluka badefo. Soki Kongola osala eloko esepelisi ye, siko tema alingaka yo te, aluka mpasa badefo na yo. Yango tongo luka mpasa badefo ya pasteur Moïse Mbiye ekomi nzambala na likoni ya moto. Parce que moi, j'ai besoin de ça, ou les Congolais besoin de ça. Tu as posé la musique, la musique a été très bonne. Oh, to leki wana nsima, on n'a rien à voir avec ça. Tobetela pasteur maboko, abeti musique kitoko. Tolongola mosali ya Nzambe na bapolémique inutile. Totia polémique na baFally, na baHéritier, na baPatrick Beckham Lay, na baWazekwa, ainsi de suite. Mais ata tokotya na polémique ya rang wana te, mais bazalaka mpe déjà na polémique na bango na Mike. Na Mike Kalambay. Ouais. Mais déjà ya kotala, koyoka babiloko pasteur Denis Lessie, disons ndenge alobaki, alobi ke Denis Lessie ou Mike ou Moïse? Pasteur. Pasteur nani? Denis Lessie. Alobi nini? Sorti ya pasteur Moïse. Moïse Mbiye na komata nde na podium, na basini nyonso tu batiaki wana ezalaki bafaux. Ok, d'accord. Merci beaucoup pour la question. C'est vraiment importante. La population congolaise, européenne, habitée, bato botoso, bato botoso liba, les internautes. Denis Lessie akoma lokola nani? Denis Lessie, oleka Denis Lessie, oleka Denis Lessie. Qu'est-ce qu'il est devenu? C'est juste un pasteur. C'est un pasteur tout court. Akoma ekoma leka nyonso mpe ezalaka bien mafoko Denis Lessie. Pourquoi? Denis Lessie, makambo ya stade avec affaire ba stade Martyrs en plein. Denis Lessie, bravo aussi. Parmi bato basala plein na stade, ye pa azali. Alors ndeko na yo, tala ndenge église, tala ndenge bato yango boya kosambela. Okomona sango moko te ya nini, ya Sainte Thérèse ayina sango moko boye ya bana bankinto. Okomona pasteur moko te ya bima ya échangeur ayina pasteur ya bima ya sayo. Omona yango te. Mais bapasteur ya baéglise de réveil oyo, je sais pas so basalaka, eza nayebi te. Pasteur eza bosala accord ou bolungaka elongi ya Nzambe, bokomisa Nzambe corps à corps ou bien nini? Est ce que Denis Lessie akoki oninga exposé nani, Moïse Mbiye, un pasteur, okoki ndenge exposé ndeko no pasteur? Je sais pas soki Denis Lessie olobi makambo oyo yo olobi. Il a tapé à côté. Akoki pose ndeko na ye te. Baza bana ya tata moko, yo le vrai Dieu. Akoki pose ndeko na ye te, akoki pose te. Soki amonaki ke pasteur Moïse asalaki entrée moko ezalaki trop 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 na basine ya mabe, akobenga na telefone. Baza na banuméro ya contact qui a reproché na bamédia. Pourquoi koreproche moninga na bamédia, Denis Lessie? Pourquoi? Ouais, asalaki nini? Alobi. Yo otalaki yango? Oui. Ok, te moi eza engagé yo makambo ozoloba. Nazotuna ngo parce que natali yango. Yango te. Oui, nga nde natali yango. Informé ngai. Parce que na oyo informé ngai, nazozongisa yo que si et seulement si Denis asalaki bongo, pasteur, tu as tapé à côté. Comment? Sango moko te ya bana bankentu akoki humilier sango ya Saint Thérèse. Non, basango baa na rang na bango. Église de réveil mpe na bapasteur baza mpe na rang na bango. Sango asala ntaba. Non, kosalela Nzambe, oui, mais eza par rapport ya barang ya Ngomba. Ah, eh, ah, donc eza lokola baclan Wenge ko baza na ndenge na bango. C'est catholique et l'équipe église nyonso de réveil. C'est ça que tu me dis. Nayebi te, faut otuna Nzambe. Mais elobi ndenge wana te. Non, nga alobi ke bato na bato dans le sens là. Supporte-moi, Martins. On peut pas exposer ton propre frère, peu importe qualité ya problème. Moi, je te dis, peu importe grandeur ya mabe ya ndeko na yo, okoki expose ye te. Basalaka guerre na propre frère na yo te. Ntango pasteur Denis Lessi, soit disant, parce que tu m'as dit que pasteur Denis Lessi, moto alobi Moïse Mbi asalaki baincantation, patati patata, machin machin, je sais pas moi. Mais ntango alobi ndenge wana, exposé frère na basalaka Nzambe moko, le vrai dit, mpo nga so namoni Martins, oza confrère nanga journaliste, otapele au moins à côté. Hier nabengaki yo, Martins monstre d'amour, asokoasinga bobobobo, c'était na téléphone. Nakoki koya te koexpose yo na média, c'est pas bien, c'est pas bien. Donc pasteur Denis Lessi, mpo na nga, nakosenga yo, pasteur, otapaki à côté. Moïse Mbiye aza nde mutu nandaka badiscours na ye mingi. Moïse Mbiye aza na mo bonzambe mingi na nzoto na ye. Peu importe, oui, je te dis. Moïse Mbiye. Je parle de moi selon ma conception idéale, je parle de moi. Ah, okay. Et engagé à scellé. Pas Denis. Namonaka Denis nani, Moïse Mbiye aza trop classé. Mpo anini? Pasteur Mike Kalambai ayaki na basentiment. Pasteur Mike Kalambai ayaki wana, alobi pourquoi? Parce que il a été énervé, sans comprendre. Mais Moïse Mbiye aleka bapasteur Mike. Colère ezalaka bien te. Nayebi kozalaki monte, mais colère eza bien te, eza ya bana na Nzambe te. Nasala violence ya kosisa oyo nga nandaki Moïse. Nasala effort ya kolinga kosilikaka te. Pasteur Mike kosilikaka pourquoi? Pourquoi kanda? Tu vois mpe wana, c'est une valeur trop importante ya pasteur. Les restes wana, balingi babasi, balingi bahamburger, batondisi bahotel tout plein, baosalela Nzambe. Nayebi te, Nzambe yango ekomi kaka rabababa sheke memebe. Allez, pesa ngai, est-ce que je peux prier pour toi? Tu as 100 $. Ça, c'est quelle prière? Dis-moi, hein? Je sais pas, excusez ngai, bapasteur, excusez ngai, nalinga, naza chrétien pur. Moi, je suis chrétien pur. Yango na ngai, nazali mwana ya Nzambe nga. Mais natuni sikoyo, ndenge baosala Nzambe yango eza bien? Tala, tala masala Rafine Tumba mpe ya son âme. Tala Rafine Tumba. Moyen te, moyen te vraiment. Nazolela. Donc bapasteur babomi Rafine Tumba mpo ya nini? Non, zela. Zela. Oyo tokende mbangu te, zela, toza na temps na biso, toza vraiment na temps na biso, tozwa temps. Donc lelo tomoni Rafine Tumba akufi, aza te, aza lisusu en vie te. Nakoyoka na bato nyonso tout partout, par-ci par-là, na bainternet, bazoloba ke non, il paraît-il que Ferre Gola aleki ye. C'est ça que c'est ça question, c'est ça question. Voilà, il paraît-il Ferre Gola aleki ye. Il y a des gens aussi bazobelela ke non, bozomona te Ferre ndenge azolia bato. Nayebi te, kolia yango akati atumbi ale lokola nde toliaka taba to kolia ya bafaçon nini, ya face B ou comment? Omoni Martins, merci. Question oyo eza question moko fana loba yango kimia, mpo nkondo Rafine Ntumba, c'est ma sœur. Voilà. Rafine Ntumba, elle était vraiment une amie à moi. Quand j'étais na Petro Congo, nsima na ngai azalaki na avenue monene, Rafine Ntumba aza na avenue Limete d. Nayebi famille wana bien. Ntango nabengi Ntumba, donc toyebani ngai na Rafine kitoko. Ekomona mama ya ndako, mama ya ndako ya libala, atiki bana, bana mikie. Ye mpe Rafine akle la fleur d'âge, sa prestige, ça fait très mal au cœur, très mal au cœur. Toza bachrétien. Soki nkondo, c'est-à-dire soki moto akufi, na nsima makambo ebimaka ebele. So moto azobela, makambo ezalaka te. Soki kaka moto akufi, surtout biso toyebani, baproblème eyaka ebele na nsima na yango. Rafine Tumba, Ferre abomi Rafine Tumba, nayoki yango mpe. Ferre nani, Kofi Olomide, Denis Lesi, nayoki yango, mais naza na bapreuve ya biloko wana te. Baproblème spirituel, batraite yango na spiritualité. Tu comprends mpe ça? Nazobanga koloba likambo ya spiritualité na monde physique, donc yango te. Soki tozalaki néanmoins na Nigeria. Bazwi nganga moko baye na ye, bazwi batie papa, traite kopo oyo ya spiritualité. Nani ndoki? Là ça peut y aller. Mais nga sikoyo na RDC, République démocratique du Congo, to traitaka spiritualité te. Yango nakoki koloba te, mais na yango na question tuni ngai nayokaki Denis Lessie alobaki yango eza TV. Nga azalaka anytime na téléphone. Denis Lessie le pasteur alobaki Raphine Tumba, moi je te, je peux pas te maudire. Mais totala yo dans peu de temps soki okozala na vie ya molai. Denis Lessie na bandeli. Le pasteur Denis Lessie alobaki na nkondo consœur na biso Raphine Tumba que ofinga Koffi Olomide eleki na osali erreur na ofingi ngai. Denis Lessie nakomaudire yo te po toza na pouvoir ya komaudire. Ça c'est Denis qui parle. Toza na pouvoir ya komaudire, mais ngai nakomaudire yo te, nazotya na maboko ya Nzambe. Mais tokotala dans peu du temps awa soki vie na yo ekozala molai, okokoma kosuba na bilamba na bato bazotinda yo akosila kaka eka lokola yo. Là c'est Denis Lessie. Raphine Tumba azalaki mpe rage donc epai ya Koffi Olomide liwa ya mama mama so ami. Raphine Tumba ozalaka na ba YouTube, bino ba YouTuber bozalaka mwa songisongi na bino nde bozalaka wana. Raphine Tumba amekaki mwa kozala na rage aux dents, as'excusaki epai ya Denis Lessie, as'excusaki epai ya Koffi. Eloko oyo esalaki as'excuse, il y a, il y a eu un prophète soki un pasteur na bazalaki na Paris kuna baza baaventurier. Abeti lisakolo. Tala baprophète, bapasteur, tala boexcuse nga, bo batente bino, ba batente. Raphine Tumba, elle avait des problèmes avec Koffi Olomide pour afingaki mama ya Koffi. Il faut qu'on se le dise. Et Raphine azalaki mpe raisonner pour ça. Denis Lessie na éducation oyo aza mokolo, bafingaki na facilité te. Wana éducation, toza babantu. Normalement. Oyo aza mokolo, bafingaki na facilité te. Raphine, paix à son âme, azalaki mpe raisonnant et pas Denis Lessie parce que mama ya Koffi akufaki, c'est pas bien. Mais ake pa avant bota mwana, histoire na betolo ya Raphine, avant bota mwana akomaki zemi monene, mwana azobima te, mai ezobima. Raphine, bamama boexcusaka, obeta lisolo oyo po akufi. Batindi Raphine epai ya prophète na ye: benga Koffi Olomide, tu dois t'excuser. Raphine abengi Koffi Olomide: allo kwatakora, limbisa ngai na yo, nabengaka kosala. Koffi Olomide abi: nalimbisi. Koffi était franc avec Raphine, mais oyo toyebi, alobi nalimbisi kwatakora man, alimbisaki Raphine. Parce benga suku motu mosusu ozalaka nde na problème mpo tozosambela mpo na yo. Tala pasteur prophète aventurier abengi lisusu Denis Lessie. Lessie abi: mama, moi je te pardonne. Wana ya Denis Lessie: mama, moi je te pardonne. Raphine, Denis Lessie alimbisaki Raphine. Donc elle avait aussi des problèmes avec Ferre Gola, le padre, parce que ya Ferre Gola, ntango abengi Ferre, il paraîtrait mpo na ngai naomonaka yo, namona kobela Ferre afâché, omonaka ndeni, omonaka ndeni Ferre afâché, akatele téléphone, abloqué Raphine. Ozo comprendre? So Raphine, ntango moni Ferre abloqué ye, atali nazoki, je ne pas pour faire bloquer nga te et pas Denis Lessie, mais Denis Lessie abloqué nga te. Comment Ferre Gola bloqué nga? Et pourtant à travers ana Ferre, Raphine afinga Fally mpo na Ferre, Raphine afinga bato ebele mpo na Ferre Gola, apena fe gauloise. Après Raphine asupprime biloko nyonso ya Ferre na page na ye, asupprime nyonso nyonso, anaboyi na ye makambo ya kosala bémission oyo ya bashosho kofingaka fingaka. Elle était disparue na mona média, comprendre? Alongwaki na ye, akomaka makoprier. Ndenge nayoki, naza na baconfirmation te po kini ekoma kofinga, kofundafunda bato. Ndenge nayoki na babiloko nde ebiki na réseaux sociaux que Raphine Tumba, elle sortait avec Ferre Gola. Oh. Ndenge nayoki selon prophète wana oyo aventurier wana oyo asala prière mofema que elle sortait avec Ferre. Soki azala kobima na Ferre, Ferre azala kotia mopepe na motolo. Oh. Ndenge nayoki, donc ndenge nayoki Ferre azotia mopepe na motolo. Ndenge bazoloba kuna. Ndenge bazoloba. Nandimi yango te, ngai ndimi nanga te. Mais ndenge nayoki que Ferre, quand elle sortait avec Ferre Gola, Ferre akofula ye na motolo. Mais nde nayebi soki moto aofula na motolo, azwa bomoi te. Normalement. Azwa bomoi, ati kopale. Bon, tobloquer na parenthèse wana. Nyonso tolobi eza spirituel. Tomona te, tokutana nango te, toyoka yango te, toyebi yango mpe te, toza na mposa koyoka yango te. Mpo Rafine akufi, yango nasongi so nsima. Ntango moto akufaka, makambo ebele yaka na nsima. Donc totika kocharger l'artiste Ferre Gola, tocharger Denis Lessie mpo alimbisaki ye, tocharger mpe Koffi Olomide alimbisaki ye. Rafine Tumba ye parti ayenake na bino bachroniqueuse, bokomi na kindumba moko boye asali te. Ozomona mwana mwasi kitoko bane ndu amolaso ndumba kutu se amolaso. Ya ndenge nini wana lisusu? Aza molaso, aza kwa mungando. Bangala bolimbisanga, bangala makambo sauvage, balimbisanga. Donc oza, c'est-à-dire mwana mwasi osalaka na télévision, nakoseka te nani Martin, ça fait très mal au cœur. Baza baleki, bandeko nyonso ya basi. Normalement. Yo mwana ya mwasi oza kitoko, papa azolesa yo, azobokola yo, mais oza no oza mongando, oza molaso, oza fille moko boye très sale, trop même. Oza, tu es dégueulasse. Olinga musicien oyo mabe, olinga musicien oyo mabe. Mpona nini ozalaka na circuit ya orchestre leader moko boye, mais orchestre ne mpe ekoma ya yo te? Leader wana mpe atikala futela loyer te, leader wana apele o carte, asala eloko te. Akoma koutiliser yo mwasi, instrument na ye ya plaisir. Tala nde baconséquence, bakomi na kindumba moko na média. Bachroniqueuse, kindumba, boza milaso boye mpo na nini? Bachroniqueuse, alinga iPhone 15 te, amona miso na ye te. Donc iPhone 15 basalela bango ye. Wana bango nyonso tu. Nalobi boye. Na mwa keke. Bachroniqueur, non, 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 non. Bango nyonso. Na ka nyonso tu na français eza na baexception. Voilà. Ka nyonso ezalaka na exception. Ntango banasa bino banyonso boza bapédé, yo oza pédé ta, mais boza bapédé ebele. Bino boza, bino mpe misu, bino so bokoma bapédé. Journaliste etala bino. Bakoma. Ah ok, d'accord. Omoni koyi kosano te mponga mpe na journaliste aza pédé te. Ok, bakoma. Donc bokoma bapédé, bino bajournaliste bokoma. Bakoma. Oyo journaliste oyo abimaka na fe mo autaka Lwanda, abimaka na nani, na nani, na musicien tel. Journaliste abimaka na un musicien un tel, pour ne pas citer le nom. Nayebi te, c'est sacrilège. Nayebi te, bokoma, bokoma nkele. Bajournaliste, bachroniqueuse, bokoma nkele, bokomi banganga. Nayebi te mpo na Wana eza mpona misusu baoluka basuccès, misusu aza na besoin azala na vie ya bien, tambola na mituka bien. Excusez, bapapa na biso nde basomba mituka, toyota mituka na bango, bakoma bapédé. Bapetite sœur na biso, baya, bagrande sœur na biso, neti ya nanga Karine Makengo, Makanero, po apaye bapalin, paye bacar, akoma lesbienne? Jamais. Natuni te, po yo lobi ke eza mpona babase, mpona paye bacar. Banero basomba mituka na bapalin, bakoma balesbienne. Ngai na pédé, oyebi, oyebi kaka, oyebi kaka natambolaka nango. Mona yo te. Na te, papa. Tomona yo te na sens ke non, na circuit wana ozalaki. Yango yo. Voilà. Na circuit ya bapédé, okomona nga te, balingaka nga te. Et puis je m'en fous na bahypocrisie na bino wana, je m'en fous avec vous. Yo bapédé balingako te? Bajournaliste tout bapédé balingaka nga te. Donc bino tout bosalaka ekiri mpo boza bapédé, bolingaka nga te, et je m'en fous avec vous. Loba bango nyonso oyo basalela. Terme bango nyonso tu wana mpona bapédé wana balingaka nga te. Nana bango ebele. Avant nakende, avant nakende mpo na obeta mwa tour mwa libanda, avant nakende libanda, otanga bango en cité da botika. Pourquoi? Parce que Jésus Christ revient bientôt. Voilà. Jésus revient bientôt. Botika kipédé, botika kilesbianisme, hein. Yo mwasi oza kitoko, olingi olinga no mwasi, mais ngai nase naotula nga, ngai naotula na nga. C'est-à-dire jo moko ya bogar, jo moko ya soin, azotula. Oh. Asaka mpe nango loko na ye. Donc sele ndenge aza boye, otula? Tokoseka te, natula. Oh. Mais ngai nayebaka te. Te, natula. Oh. Donc yo ndongo oza boye. Mobali oyo atula eza yo. Ah, en tout cas bamère na biso ya bamère ngai oyo, bamama bamama te. Bamama te. Bamama te. Bamama te. Oh. Na basœur ya bien ya soin. Basœur ya bien, Ba- Sele atula ye. atula ye. Na bito balingaka, balinganga te. Babi mère Balinganga nde te, mais natula. Te, zela, toke malembe. Ok, vas-y. Basœur oyo batula wana. Oh, oh, te basœur batula. Non, zela na sisa Non, ko. non, non, non. Zela nanu, pardon. Pesa ba mama respect. Te, na ndenge mabe te. Respecte ba mama, non, arrête. Non, na ndenge mabe te. Zela na Non, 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 non. Zela na sisa message comme ça, bongo na ye ya place. Ba mama nde te. Te, ba mama te. Nga na oloba mama te. Nga nde natula. Ba mama Nga te. na oloba mama te. Basœur batula te. Te, zela o. Ok. Basœur oyo batula wana, ta mobali na bino mpe atula ye. Ngai natula. Bon, ngai boya pa na ngai, donc, c'est-à-dire Donc na opesa numéro na fin awa. Na opesa numéro na fin, bobenga bango mobali atula ye yo. Tonton moko ya bo natula na ye. Atula na ye. Ngai yo. Ah, boza rare, hein? Te, toza rare. Te, nasepela no mpo loba vérité. Natula te. Olobi no mpena vérité ke otula. Nabota, me natula. Voilà. Mpe nabotaka mpe mwasi, nabota na ye. Ya kitoko mpe. Te. Mwasi ya Nayebi na kitoko. toza kitoko sama. Eh, ya Mwana ngai na bo kitoko. tonton. Mwasi ya kitoko. Ngai nde na ngai te. En tout cas, mama Non, mwana non, non, Sele, j'ai pas dit place ça. ozali. Non, j'ai pas dit ça. En tout cas, ya yo J'ai yango pas dit wana. ça. Mwana kitoko. Mwana nde ya kitoko. Mwasi kitoko. Te, nga na Abimisi mpe mwana kitoko. Te, wana aloba te, nabi boye. Ngai mwana ngai nde ya kitoko. Mama mpe kitoko abota ye. Ah, ok, d'accord, nde omona ye. Nde omona ye, c'est bon. Po mama oyo aboti aza kitoko, hein? Botikaki pédé, ezo makambo ezanga ntina, botikaki pédé. Mère wana aza kitoko, hein? Oh, ngai natula sama mère wana. Non, sœur wana abotela yo mwana aza kitoko. Nayebi ye te, nayoka ye te. Te. Namona ye te, nayebi te soki nabota na ye. Kokota na rang ya Nayebi bato likambo oyo te. Naza mpe zoba na question olingo tuna nga, naza kizengi na mambo esanga wana. En tout cas, ba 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 bafidèle ya lingomba ya Koba Plus, bocomprendre ambiance tozalaka nango na plateau surtout. Donc tosantaka vraiment à l'aise soki Ntango oza na Sele moko. Toza vraiment na Boloba Sele. bongo, nano akufi te. Mais normalement, est ce que Martin. tozoboya yango te? Bakisi aye, moto ade ye azanga na ye akembaka so kaka akufi. Facebook oyo, natali ba Facebook, natali Yango na natali yango. na Rafine, na Rafine, mais Rafine azalaki en vie, moto moto atakata kombo Rafine na télévision e congolais, pardon, pardon. Wana ntango azalaki en vie. Esele toni to tozonga mpena na actualité kaka ya biso awa. Ekomi kolobama mwa trop. Nalingi nabimisa yango kaka mpo yo oyebi nga kokaka kobomba te. Yo ezaka songisongi na bi, vas-y. Moi kisongisongi kote wana ezalaka nga vraiment mwa trop. Et monstre d'amour Wazekwa. Félix Wazekwa. Vie na biso. Ya bolingo. Ya bogar. Monstre ya bolingo. Ah. Monstre pena ya bolingo, mpo moma moko bato bakosaka ndeti o monstre ya boye, monstre ya te. Aza monstre ya bolingo mpo veyaka na bolingo ya bato nyonso. Na concert na ye ya Adidas Arena. Ok, le 1er juin. Voilà. Na Paris. Toyoki, c'est comme si yo oyokaka. Oui, bakomi koboycotter concert wana par rapport ya bavente, ya vente ya billet, ndenge ezoma te, ndenge oyo esengamaka vraiment makambo yango esalama. Ah, ok, d'accord, merci. Eza question moko importante. To profiter rapidement koexpliquer bato baotala biso mpe. Voilà. Monstre d'amour atobetelo mwa mikolo egogo egogo wana. En tout cas, monstre d'amour, bravo, nkwa bongo egogo mpena si kitoko. Mais oyo etali makambo ya Adidas Arena, eza mpona le 1er juin. Bajos, baviki Nasdaq, balisha Somo, baeclipse mososo, bango tutututu baokende. Junior Wendo avec Wendo ye mpe Wendo abeta le 10 août na Atlantique. Naomema yo, naokende Lwanda ta niveau na orchestre te, naokende Lwanda. So nakende Lwanda na ye, no nakende mpa Kinia na Afrique du Sud. Zalaka na passeport, oza nango? Ezali ko. Yo na passeport? Passeport ezali. Lakisa nano. Eh, passeport ezali. Lakisa nano. Te, kanda ya na pale. Mama. Bongo totambola na carte électeur. Ezalaki passeport. Non, a totambola na carte, papa. Ezali. Passeport ate lobi expiré lelo. Mais na kini ya oyo ngai nayokaka wana, Ah, ok, d'accord. akosala yango mpe na dada. C'est que na Si c'est vrai, soki kini aza fort, akosala yango na dada. Moto mbongo asala passeport kinia. Soki aza fort. Asala yo. Soki aza fort. Alasi comprendre, aza na passeport te. Non, soki aza fort. Azalaka fort na bongo te, papa. Obebisa émission na yo. Non. Kini aza très fort, puissant. Yannick Nia, donc osele passeport te, nga na osele passeport au niveau kini, niveau ya passeport te, kini niveau ya passeport te. Omona nga na biso tokozwa tokena, toye na suso mali, toyele nga na ke poto, ozongi kini. Ah. Je te dis, kanga jour so lelo tokeno Atlantique, toye na yo mpona Junior Wendo na Wendo ville le 10 août na Atlantique. Toye na yo na kini, nga nake na yo Afrique du Sud, nakongi na yo nga. Nake Paris mpona héritier Watanabe nabombi yango. Merci beaucoup Yannick Kini ya rembourse tokende. Journaliste moko na otanga komona ye te tokende. Na biso na longoli la pema. Wazekwa aza na concert le 1er juin na Adidas. Au fait, Congolais soki azobeta libanda adversaire ko ezalaka Congolais. Donc là wana oza na adversaire na yo moko ata aza Brazzavillois te. Oza na moto moko ata yina oyo aza Rwandais te. Congolais adversaire ya Congolais moto abundisa Congolais kitoko sue bogar propre Congolais. Wazekwa azobeta Adidas Arena. Tobetele maboko c'est toujours le Congo qui gagne. So pourquoi Congolais kebeta Adidas Arena bongo bango ndiye kobeta te eh kosala boye eh ndiye kosala boye te kosala plein te. C'est-à-dire Congolais aza na makambo alukaka azobeta pour ton information. Asala déjà sold out, c'est-à-dire ba mami ba billets toujours esili. C'est vrai. Moi je te jure. Viens na ngai, non seulement asali sold out, ba billets tout est vidé. Sold out, donc c'est vidé. Mais eloko moko eloko moko eloko moko sele nayebi tofandaka epa monstre tofandaka epa monstre d'amour mais eloko moko ngai naloba ya un remarque oyo ngai nasala monstre d'amour c'est comme ça alingaka biso ba youtubeur te monstre d'amour oui oui eza na eza na musicien moko te aza très poli koleka Wazekwa na bandeli musicien congolais moko te aza très poli bien éduqué koleka Wazekwa. Wazekwa soki oza na rendez-vous na ye na 11 heures ye abenga yo allo bonjour boni okomi déjà wana tika deya maloba na Wazekwa atiaka bakwiti te nde bamisa bino bamelaka diamba ameli diamba na 7h30 ameli na 15h ameli na 8h ameli na 9h30 bamelaka diamba makasi misa na bino Wazekwa amelaka diamba te Wazekwa atiaka kwiti te ntango oza na rendez-vous na ye azwi deya basoda na porte bagarde ke non sele mokoko oya oyakala te obengi te bonjour mokonzi nani bien sele kota il est comme ça akoboya koyamba yo mpo aza na posa egogo eyokana ana posa ebesare na bolobela yango c'est-à-dire bino nde bokoma komikite pa musicien bino moko. Pourquoi? Écoute-moi s'il te plaît, supporte-moi, s'il te plaît. Pourquoi? Parce que quand tu fais la promotion de l'artiste, il doit te respecter avec une obligation monumentale de te respecter. So bokoma basi na bango bino bokoma ba périté pa na bango, bokosakana bino. Yo olobela musicien, oyo seke non akoma koboya koyamba nga. Yo mono kita na se na ye, yango akoma koboya koyamba yo. Neti nga nabengi Moki na boyamba nga pwani. Nga nabengi Ferre boyamba nga pwani. Nga nabengi Lacoste boyamba nga pwani. Nga nabengi Julieta boyamba nga pwani. Fabregas na ya c'est l'évolution. Mpo nini? Toza na ba limite oyo totya wana, okoleka te. Kimisien na yo, notoriété na yo eza ya yo. Nga na kosala yo mpo bato bamona yo. Okobeta disque eva na studio, eleka na media. Kasi nanu afula oti. Soko moi nanga ba impolitesse na kati bino olela bino en tout cas. Soko ofingi ngai kobanga te na kosengo pardon te. Na kofinga yo lokola na film. Soki mise, je te dis, soki mission respecte nga te. En qualité ya journaliste, on a quatrième pouvoir dans le monde entier. Je parle du monde entier, pas na Kinshasa. Quatrième pouvoir à travers le monde, c'est la presse. Po yo musicien, oza na place moko te. Ale yo kofinga ngo na quatrième pouvoir na bisaka yo na mi. Na kofinga yo. Soki ofinga na kofinga yo. Komukana te. Parce que monstre d'amour affaire. Yo na waseka po nini? Yo na waseka. Ngai. Yo na waseka po nini? Oh, mais aza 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 musicien na lingaka mingi. Yo, yo linga monstre. Makasi. Wa lokuta. Ya solo maintenant. Mais nini na ye? Non. Mais tozo makambo mutu ye na fini tuma ozoloba te. Non, makambo baye bazwa biso mboka awa epai aventure wana ye na mwana ye oyo abotola mboka yo na aventurier oye na mwana oyo abotola mboka olobi te te moto abotola mboka makambo adelile ezokende likolo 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 nazokende malembe toza na tika monstre d'amour. Non, non, non. Le 1er juin, Adidas Arena point barre. Po tolobeli yango mpena mingi te. Promotion yango eza makasi te. Le promotion na 20 heures de jeu Adama bato baza plein wana. Au billet de esili, billetterie de esili, le 1er juin. Mais Sele. Mama Falon d'Angola. Sele, Sele. Ayebi. Sele, Sele, yo ozalaka presque na ba artiste moi. Na na ba musicien nyonso. Voilà. Na na bango nyonso. Oza na ba artiste moi mingi. Mais nalingi natuna. Bakaba pete mingi, mais nalingaka bango pe mingi. Eza poème te, tolia pe na ba poche. Ba musicien so bakabaka te. Oyebi? Wana ya liboso yembele baza pena banganga. Ba musicien nyonso omona tozala na bango baza, ce sont de grands féticheurs nefsa yo. Eh boza mabe. Ba musicien baza na ki omona bango omona boga, omona pembe mais nganga. Mais nga nga na na clôturer eloko moko. Sele Monstre d'amour. Eh, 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 quoi? Oui, nazongi pende pa na ye. Okay. Monstre d'amour Adidas Arena azobengisa ba musicien na ye ya kala. Baya babeta. Mais pourquoi pas azo penser surtout na Gesac Tshipoyi? Mama olobi oyo aza petit na ye mpenza, aza vrai petit na ye. Question faut na ngai liboso yango wana banda kala. Ok, mais machin, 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 machin. Question yango oyo. Nayebisaki yo loto oyo ya Question nde yango oyo ngai. Yo kasi réponse na yo mo sepe. Po bato baza ba parler ba se mona ese linga lo basali ko. Je sais que tu peux nyamura kera. L'animateur avec agressivité. Ye moko po Mose abengi non seulement kobenga bato. Mose abengaka Luciana, abengi bato wana poto ba, ba Stino Mubi, hein? Oyo baya kuna bazala mais ba oyo lokola ba Junior Milimo et Junior Wendo, Jos Diena, Vicky Nasdaq, Pichu Concorde, Lisha Shomo, donc basanga basanga ebele, hein? Oyo bazala badulu tcheke mokoto oyo bazalaka na ye baye kosoutenir grand frère na bango, papa na bango abimisa bango. Tobosana te, pa moto abimisa Jos Diena eza Wazekwa. Moto abimisa Gesac Tshipoyi eza Wazekwa. Moto abimisa Seven Play eza Wazekwa. Moto po toyeba Vicky Nasdaq eza Wazekwa. Lisha Shomo auta na ye Wenge pa Adolphe Dominguez okomesana. Mais moto asala toyeba eza baye kosoutenir œuvre d'esprit ya grand frère na bango, papa na bango qui est Félix Wazekwa. Jos atala bi te na etya vie poids Jos aye apport ya Jos eza mpe kilo na culture pays vie. Babengi bango te. Non, bazalaka na problème na monstre te. Wazekwa akozala problème na Jos te, Wazekwa akozala problème na Seben te, na nani te. Eza kaka na famille nyonso tout na incompréhension existaka. Place oyo des intellects ezali, ezalaka na baincompréhension. Donc soki leki ntango mosusu abimi bien te pa ya na ye, ya ameki korééduquer leki na ye, mais non seulement mpo aboma ye, mais mpo na bien-être na ye. So comprendre, oza kobe soki otala motu oyo adiscipline yo, aodiscipline mpo place okende ozala discipline mpa motu okokutana na ye. Yo mpe na ndako opesaka mpe baleki no mo bapunition, eza problème te. Mais baza na problème na Wazekwa te. Oyo amonaka se sentir dégagé, aza libre, akei culture mpe fi bakoyamba ye et dépend na barelation kozango na Wazekwa. Soki bozalaka bien te na Wazekwa, okesani Tshipoyi ye moko Jean aloba Tshipoyi akozala Tshipoyi afasha oyamba Gesac Tshipoyi afasha oyoka réponse aux questions tout le monde a la réponse. Mais olika naloba mpo bafundanga. Bafunda lisusu. Tshipoyi aboyaki Gesac, aboyaki na ye Jos Dina ntanga nkombo na ye na kati ya Cultura Pays Vie. Pourquoi en faire partie na Cultura Pays Vie te? La point barre, il y a même pas à commenter, il y a même pas à ajouter là dedans. Wazekwa abengi bango te, mais oyo Jos Dina akendaki ye moko ve na yambi ye nde ndeni tokende so mikili. Gesac alobi botya nkombo na ngai te, il est libre wana kwa toke na liberté d'expression. Aza libre ya koagir, ya kosala nyonso tu, ya kolia, ya komela, aza libre. Wana sikoyo Wazekwa azoki etika Jos Dena na poto. Nayebisaki yo, Jos akaki poto te. Wazekwa atika Jos na Gesac na poto, bango bazonga awa. Oyo ekomela bango bale, bango bayebi bakaki poto na mandefa ya pembe. Oyo Jos asala nango etikala na poto, asani asala mapa, akota na pâtisserie, asala bude, adebi asani. Eza cop. Na ba âge to nango tozoka na poto, oke mwa 3 mois, 2 mois, ozongi kini. Oke mwa 2 mois, 1 mois, ozongi kini. Na ba âge tozango etika na poto. Ah papa, nini mpona ozwaka malili na wango te, na wana te. Eh bien, sele tokomi ko avancer vraiment na fin ya émission na biso. Tondeki kaka to clôture. Nakasi yango tunanga nde nazongisa misiki na poto. Non, yango kasi. Otuna makambo wana te nde. Nazotuna yango te, question nazoya kotuna. Mpona yo baza Fally. Ntango nalobi no ke Mpona non, baza attends, Fally. non, attends d'abord, Ah, non, s'il vous tu plaît. question te, hein? Non. Ok. Ntango nalobi na oke non, naza na question ya suka. Donc c'est à dire que les questions oyo ezalaki déjà yango wana, heureusement yo moko déjà Eh, na baza Fally. Mais lelo tokomi oyoka déjà partout, même na minoko ya bamusicien mosusu, ekomi ke non, la personne oyo azongisi Musique na poto. ebanda kobeta C'est Fally. eza Fally. Eh. Mais nasilisa. Oh, vas-y, nazoka. Mais aussi longtemps tozobosana moto abandaki kobeta ezalaki Wera na baconcert na ye ya Londres, malgré oyo embriaki mbriaki mwa citation, mais quand même abetaki. Yango bino bacongolais, Fally ya rwandais. Non, tozoloba te ke Fally aza Oh. rwandais, mais nalobi ke Wera, malgré Fally ezalaki rwandais. Non, s'il vous plaît, malgré concert ya Wera ezalaki ya salle ya monene te, Eh. nde c'est pour cela omoni ebima nde mwa eloko moko Parce que boye kaka. natuni mpe yo, Mais une excuse grande ngai na question, eza émission na yo, je peux pas te poser des questions, mais tozosolola biso mpe toba journaliste. Fally aza rwandais? Jamais atikala kozala rwandais. Sek aza angolais. Azala angolais. Amalien. Moto azongisi miziki na poto wana po ezonga, se Fally Ipupa. Na bandeli, naza warrior te, nazala gola te, donc Fally akabelaka ata basket te. Oh. Soki mbongo nalia mwa 10 dollar, mwa 40, moni nalia Ferre. Donc c'est que Fally Bakaba akaba te. Tabi bakaba te, bango nyonso bakaba, nayebi kotya moto te, bakabaka te. Namona nde bazala na je sais pas, tolongwaka wana. Moto azonga miziki na poto, c'est Fally Ipupa. Pourquoi eloko mo ebimaka ke o moto apanzi coronavirus ezalaki nani? Fally. Sikoyo bango bazosa poani mboka ezalaki na mboka, ezalaki pandémie, eza na mboka. Avant pandémie ezalaki na épidémie. Épidémie eza na mboka, Fally abeti concert na Bercy, concert ya stress. Ye na kati azoprester, libanda bokeco atumba mituka, mais Fally aoprester yaya sa bavantire na mutu wana. So nakomi wana, hein? Ata nde bazalaka ndenge wana, nde bazalaka nanga nabela bango, bakabelanga te, nasenga bango mpe te, mpo je suis pas mendiant. Mbende aza congolais de père et de mère neti nga sele. Il faut nalobela Fally ke Fally abeta na Bercy plein à craquer. Bato kaka koma bimbo, mare malo akufi, nani boye akufi, nini, oh, coronavirus. Eh, epanzani à travers le monde, ekomi pandémie. Bino mo boloba ngai te, bino masonisa boloba ke moto apanzi maladi na monde eza Fally. Mpo anini? Mpo na plein asala na Bercy. Ale lelo so soki Fally azongisi concert na poto, oyo oloboya otyanga na Wera. Wera asala nyonso to ya kitoko, bravo ya Noel Ngiama Makanda. Azaka ndeko na nga. Ya solo. Aza grand frère na nga. Ya Noel aza grand frère na nga. Lacoste wana omonaka die, Lacoste wana grand frère na nga. Miel de son, master na nga, cousin na nga propre. Mais Fally moto azongisa concert na poto, wakenda kobeta Adidas Arena, babetaka banini, c'est Fally Ipupa. Moto akoso te, yo mpe komikosa te. Sikoyo c'est Fally Ipupa. Sikoyo sur le facteur succès, sur facteur nani ya scénique, facteur audience, surtout na audience, c'est Fally Ipupa. Koloba kutu tokobakisa te, bato baseko journaliste Martin Seyane Bogado mayebi nde mamo te. Fally aleki bango nyonso tout actuellement parlant. Mais sikoyo oza Ferre. Pourquoi de Adidas Arena moto alongo nango monstre d'amour? Sikoyo ya Ferre. Non, monstre abeta Adidas moko. Kasi sikoyo eza Abeta Ferre te. te. Ferre abeti te. Monstre abeta moko. Yo na monstre po bino tuna. Oh, mais bo monstre obeti te. Monstre abeta moko, non, monstre abeta moko. Merci beaucoup. Monstre abeta moko. Namoni nakotelema. Non, eza promotion mpona monstre d'amour en tout cas. Nakokende monstre, bambote na yo mpena yango wana. Na moto video nakende nga. Okende, toclôturer te, okende. Tokotenge Fally aleki bango nyonso tuti. Wana clôture na yo. Clôture azaki Fally nakosa musique na poto, Fally aleki bango po banda baalbum ebima formule 7. Naluki baalbum ebima, oyebi ke bamusicien babaparese omona basala bafier na batv, baza baparese. Moninga na yo mobali abimisi disque. Yo mpo otukaka bango fort, hein? Natuka bango nde nasala batravailler, napesa bango fort, il faut batravailler. Yo zoyoka mopepa moroto te, so moroto, so moroto ya Wera. Ankota ankota nalingiama. Oyoka na mopepe na lance te, mais oyoka mopepe te. Talaka affiche ya pamba na petit spot publicitaire kaka ya Namonaki fi en tout cas. Talaka nde epesi mwa Ya mopepe. Noel, ya Noel, bawenge to ekufa nango, asalaka ya maison mérite. Oh. Yebi te BCBG ekufa, ekomongo baproblème eku jibe ndatikala BCBG. Namona émission nakoyamba na BCBG te, na émission nanga à part Papa Chéri na 5 millions. Ye sa yo yamba nani? Kibes Rio Jean Tomisine. Bapage oyo ezali. Yamba nani? Yo seka bango mabe. Eza koseka te. Oyo mabe. Émission esili. Émission na yo. Émission esili. Animateur, non, aza animateur, aza pe. Non, y a pas de quoi bwaka na yo. Merci na bato bozwi ntango kotala biso. Naza mutu, je peux si avoir la rage aux dents, boexcuser ngai, naza mutu, naza mutu. Moto atapaka mpe ya kote, naza na badefo. Euh, bosupporte badefo na nga. Soki nalobi mabe, bokomela ngai, bobenga nga, boteya ngai ke koloba boye te eza malamu mingi te. Loba boye, continue boye, epesaka biso makasi. Euh, mais soki obengi ofinga ngai sele, kobanga te, kosusa motema na yo te. Soki ofingi nga, nga mpe nakozongisa. Donc kobebisa monoko te ya kofinga mpo na kozongisa, mais ya koteya ngai na koyoka, mpo mwana mayele matoi na ezalaka polele mpo na koyoka. Merci à toute personne qui me soutiennent. Yannick Kinia Rombox, ebenza mwana papa Pepe Kuli, CP Beni, napesi yo bambote ebele. Je reste malele le boss, le colonel Carl Lewis et akoma général, oyebi. Ya solo. Le général Carl Lewis Kinzuma Kokila, akoma général. Le colonel Full Armand Musunga, yalaka yala, zala wana vie na ngai munetu muna yala, mupende muchwa ndando. Le colonel Serge Kimwati, le général Blaise Kilimbalimba Kilimbaska ya biso moko, et le major Rémi Kanza mal à l'aise. Wana vie na nga. Ya Le biso nyonso. major Rémi Kanza mal à l'aise. Taba na bango. Ya yo yango wana. Le colonel Mopepe, service spéciaux. Wana bato na nga. Sangana sele mokoko. Nakena nga. Merci beaucoup. Bato bapesa yo teti bango wana, eh? Bato bapesa yo teti bango wana. Bango bapesaka motu makasi naa na bato na nga lokola Karine Makengo Makenero, ye abebisaka nga motu mpe tinanga problème ezanga na problème commercial ya 400 $. Ah, c'est 350 mo ezaka bendango na dose motu wana. Wana bato na nga bafe na nga Anise Mabundi, naza na bato na ngai ya oyo bavandisaka ba PDG, PDG Edox Diyeka Diyekaskin. Ta bato nazalaka na bango baya Apollo Tuma Inter de Matonge, le PDG Adonis Maya Losi Gelo de Maya. Papa, tikala na ngai, tikala na ngai. Émission ekei wana mpona sele. Eh, merci vraiment à vous tous, eh, bandimi nyonso to ya lingomba ya Koba Plus. En tout cas, merci, merci vraiment na bino nyonso tout partout dans le monde bozali. En tout cas, nakokoma mambo nyonso tout. En tout cas, merci vraiment mpona bino et merci vraiment à Clarisse Kisiala et bambote na yo vraiment, ma petite sœur, place nyonso tozali. Et merci aussi à Jojo Salazar et merci à Pitch Boteko, mokonzi ya ville centrale, et merci aussi vraiment à Trésor Mutombo. En tout cas, babi mwana mobali oyo oyo azosala mikolo oyo Afrique et se retrouver na ba, ba na ba formule oyo etali ba ba ba, ba trop bende ya la police. Eh, moto azosala yango eza mpenza Trésor Mutombo. Azosala, ye moto azoforme mpenza babiloko wana mpo to recevoir yango. Et merci vraiment à Trésor Mutombo, yo oyebi mon cher. Donc eh, nazwaki, ekomaki, en tout cas esali mwa genre quoi. Eh, donc ekotaki vraiment. E soki bomoni tozobimaka mpena babeauté claire ya boye, image ezolakisa mpena ke ndenge moto azali, ndenge azalelaka. En tout cas, wana mpena ezotala Mike Mulopoi, eh, ya kosakana te, babi mongala ya somo. Eh, merci vraiment à vous tous, bye.